Kusuka tata mfumu alongo, mfumu ajibu. Batata e bamama kiamboteketo aboyi tukolele tutezele fiuti na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Oyo balobi na biso yango nde tosalela. Ntongo ya lelo toza na ntinsani ndenge bapeseli biso programme, bapaya bazali koya. Lobi nde basilisaki makambo nyonso kokokisa mikanda ya kokatela awa na Kinshasa. Lelo nde soki bakatisi, baza su na programme ya kolala na Kinshasa te. Accueil soki esili, baye na Nkamba. Malgre biso bapesi biso programme, toyebi ndenge tosalelaka. Soki bakomi kaka biso nyonso awa, tokoyamba bango na mabondeli. Boyebi ndenge tosalelaka, toyokani eh? Tozala ebele. Soki bakuti biso na programme mosusu, tokati yango directement, toye koyamba bango. Bokobanda kolandela bakomi wapi. Soki kaka bakomi na yanda ka mosusu, deja tokati yango. Toyokani eh? Toza na programme mpo na bango lelo. Soki bakomi nde lobi mokolo ayenga ndako ya Nzambe, mpo bakoyeba kotala ndenge tosalelaka baprograme na biso. Baye koyekola yango nde bakomema kuna biso. Soki tolakisi bango nzela ya mabe, alors ekozala mpe bien te na miso ya Tata Nzambe. Soki tolakisi bango nzela ya bien, kolonga na biso yango wana. Toyokani, baza koya koyekola biso ndenge tosalelaka, mpe na nsima bato bakosenga bolimbisi bazali awa. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen.